doyen, président aza icône, président aza oyo asali baexpérience ebele. Donc du coup, ntango amoni bano bazoya na nsima, akolinga totambola selon ndenge nini makambo ezalaka. Donc nga, mpo na nga, namoni nanu président alobi yango, toke papa oyo alingi mpe lelo, parce que quand on voit le théâtre congolais, tozomona ba, si on peut l'appeler comme ça, tozomona président Masumu, tozomona du coup so likambo esalami, ekomelaka bango na matoi. Donc esalaka mpasi, ozoya mpe so barapport ya bana na omo boye. On peut pas dire que esalamaka te, esalamaka, alobi pamba te, esalamaka. Donc voilà, ntango ekomele na matoi, esalaka ke esala epasi. Du faut alobela bino, botambola selon ndenge makambo ezalaka, selon les normes. Voilà, et on en profite na baoccasion, parce que c'est pas tout le monde apesaka litoi. Alors na baoccasion boye, il faut profiter koyebisa bino ndenge nini bokotambolela. Et il y a Dadi Dikambala en particulier, parce que bi, Dadi quand même a sali trop et de par son travail, de par son talent, aza na bafanatique ebele de par le monde. Yango wana disparition na ye, aumeli mpe mikolo ebele te na maladi. En tout cas, ezosala mpasi mingi. Sango oyo, je crois lobi na baminui wana ekweyaki lokola kake. Alors naosengaka Nzambe akonsole mitema na bango, parce que babungisi quand même star na bango. Biso tobungisi collègue na biso, membre ya association na biso, oyo ye moko kutu anda komibenga syndicaliste. Donc voilà, c'est le message que je peux donner. Interpellation nanga plus eza côté spiritualité. Nazolinga te tokwesaka bato mpa bato, moto boye azosala boye, famille bapesaki mbongo te. Non, liwa eza Nzambe moto apermetaka, oui, mais du côté spiritualité, en tout cas eza, c'est une interpellation. Tozala, tolamuka, tolamuka e interpeller biso quelque chose. Tozala distrait te. Baoyo bazotambola nano na koyeba Nzambe te, moi je profite pour lancer le message que toza bato, nous sommes des pécheurs, on peut commettre de bêtises, mais na motu na biso tozonga na conscience que Nzambe azali. Azalaki déranger, azalaki membre na biso ya NTPC, mais ye ntango bozosala bamakambo, avandi kaka wana, azosala bageste wana ndeti ya songisongi moko boye, tout ça. Aza na fi question na ye moko, parfois ekutu esi elekaki nango, mais omona kaka wana nakoba: "Ah, du président Dadi, tosilisi réunion siko nini?" "Oh non, nga naza syndicat." Ye aza kolinga babenga ye syndicat. Ale, omona apose question. Ah, omona naseki parfois mpe nasekisi bato batala Dadi makambo azosala. Ok, ça va, toyoki quand même, on a pris bonne note. Donc c'était un peu genre na ye, mais kosala ke aoccupe bafonction na NTPC, ke ye akosala boye, non, non, il faut pas compter sur lui. Mais azoya baréunion, soki ezali, azali bamakambo kosala, azali. Papa Masumu, tokoki koyeba jour ya suka bokutani na Dadi? Oh, jour ya suka tokutanaki na ye, je crois qu'il y avait une réunion awa, nazoyeba su te eloko nini, mpo tosalaka baréunion ebele, baréunion ya cadre ya NTPC. Ndenge nayebisaka toujours, association na biso eza te mpo tokundaka bibembe ou tosala boziki kwa, ezali mpona kotala makambo tali profession na biso, ndenge nini tifo tobunda pour ke tomeka kogagner, ndenge nini tokosala po Occasion boye mpe toyebisaka ke tokeba na badéclaration na batelevizio, na bainternet. Soki oza nano na likambo koloba te, koloba na yo te. Ce n'est pas parce que tu n'as pas dit un mot ke okomi yuma, ke oyebi eloko te. Soki oza na eloko te, olobi ke naza na eloko ya koloba te, pour ke topesa lokumu na famille, topesa mpe lokumu na ndeko na biso oyo atiki. Donc c'est un certain nombre tomiyebisanaka pour que pendant période ya matanga, bato nyonso balobaki: "Ah, en tout cas na baartiste nyonso toyebi, bamusicien." Mutualité, misunga yo moko, misunga tokate mutu lingala te, eza ke yo moko misunga. Nga déjà nasadere nde naza boye, nakokenda nga Turquie, Swede, nga na Swede mame, nasala effort, naluka maladi nabelaka, mpo nga nasi nasadere la pétrolière Grâce Mandela. Voilà, misunga ya Grâce Mandela, la pétrolière quoi. Donc ngai nasi nasadere, et puis bamusicien na nga tout baza mpe kuna na kosenga bokende kuna, parce que ngai moko nasi nasadere na bamusicien na ngai. Misunga ya Grâce Mandela, la pétrolière. Misunga. Misunga ezali mutuelle na biso ya sante. Ngai moko na ba musiciens na nga toza dejà na kati ya Misunga. Misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka, soki mpe esengi ebima libanda, ebimisi yo kaka. Misunga ya mama Grace Mandela. Allo ngai awa sante eza misunga ah! Hey, okateli nga lingala mpo na sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé misunga ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela moto lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé. Moto nyonso oyo akoki kaka kokontribue na mbongo mokie na fin du mois mpo ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo oyo bango bazali kofuta. Na misunga, ta sante c'est ta vie. C'est un concept pour vraiment apprendre à chuchoter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grace Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne de produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour le femme enceinte. Quand vous arrivez chez Grace Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages, on s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Ah, une plante verte d'Amazonia. Si vous avez les soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grace Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grâce Beauté sera à votre service. Eh, Nzambe toloba toloba te biloko boye toloba te eh, Nzambe oh. yo otani ozolula ya bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na pomade awa toza na pomade awa toza ngai mwasi na ngai mpe okuma olingi osomba pomade naturelle awa toza en ligne www awa toza mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza. Pomade awa toza esalami na bana mboka ba congolais na banzete ya mboka Congo. Bokeba na pirate. Mpo na kovimbisa ba mollets, mipende, sima mpe tolo. Somba gamme ya pomade awa toza, masse yango na ba parties oyo olingi evimba. Sima ya 3 mois ozwi resultat. Salut! Oh. Na pomade awa toza, mwasi na ngai mpe akomi na yango kibokoli. Na pomade awa toza. Kolakisa kivedetaria te. Soki olingi kosala kivedetaria, luka esika mosusu, me na matanga te. Pendant que tozo prepare yango te, pendant mpe jour ya kokunda ebembe te, parce que mwa ndambo mibale misato minei ndambo babosanaka yango que ki vedette ki artiste ce n'est pas partout okokende, surtout pas na place ya matanga où tout le monde ba, il faut bazala focaliser na mawa oyo mama awuti kobungisa tata, c'est-à-dire mobali na ye, soit mobali awuti kobungisa mwasi na ye. Ndenge tozalaka wana susu bandeko na biso kamwa ndambu babosanaka yango, abakoya wana kolinga bamona ye, soni eza te, tusa bato nyonso bazotala ye. Alo biso na ndenge tozwa mateya ya association na biso, toyebi kosala différence entre Kivedetaria na kibomoto ya normal, soki tomoni moto ya ndenge wana epesaka biso mawa mingi. Yango wana torapelaka na baokazio ya boye te, tokeba tosala yango te. Na okazio boye mpe toyebisaka ke tokeba na badeklaration na batelevizio na bainternet. Soki oza na likambo koloba te, koloba na yo te. Ce n'est pas parce que tu n'as pas dit un mot que okomi yuma, que oyebi eloko te. Soki oza na eloko te, olobi ke naza na eloko ya koloba te, pour que topesa lokumu na famille, topesa mpe lokumu na ndeko na biso oyo atiki. Donc c'est un certain nombre tomiyebisanaka pour que pendant période ya matanga bato nyonso balobake ah, en tout cas na baartiste nyonso toyebi, bamusicien, basculpteur, soki baplasticien, banani, lisanga baartiste oyo kaka eza organise ezali baartiste comédien. E nayebisaki bino ke na ndenge yango bomonaki ndeko na biso Ben, ntango akufaki, pendant 51 jours azalaki na morgue, musicien moko te alekaki na télévision. Non, non, ezosalanga mpasi. Nazosenga bandeko na biso tel tel tel, tokutana, totala un peu tout ça. Esalemaka te, eza faute na bango te, mais biso ekota na makila, toza bavéritable bantu. Soki moko azwi likama, biso nyonso tokokota. Mais association na biso tosala yango te mpona kokunda bato, mpona kende kotala bato, kosalisa bato bazobela. Biso wana tozwaka yango lokola accident ya parcours, tokanisaka positif, c'est-à-dire que nous vivons, nous travaillons. Mosala na biso na association ezali koyeba ndenge nini tokoki kobongisa. Qu'est-ce qu'il faut faire pour que l'artiste se retrouve na mosala oyo nazosala? Eloko nini ya mabe tozosala oyo bato bazokritike biso pour que tobongisa? Qu'est-ce que lutte nous devons mener pour que mosala na biso eke? Voilà la NTPC. Mais soki moto akufi, ndeko na biso akufi, tokotelaka yango makasi. Soki mpe maladi ya ordinaire elongo ekomi un peu compliqué, tokotelaka yango. C'est pourquoi nous rappelons ça tous les jours, tous les jours, tous les jours. Et tosukisaki mpona koyebisa que c'est vrai que toza na sango mawa, mais le 27 mars eza journée internationale du théâtre. Na cadre ya baobjectif ya ANTPC, tokozala na atelier de formation ya renforcement ya capacité en collaboration na baprofesseur ya INA. Bakoya korapele biso nyonso, tokozonga na kelasi pour que bayebisa biso un peu mise en scène, ndenge nini, comment bakomonte série télévisée, déontologie éthique ya yo moto ozokumba groupe, il faut ozala ndenge nini, pour que aide biso tobongisa mosala na biso. Encore une fois, merci. Etikali na biso tokota en contact na famille samedi, dimanche, tokota en contact na famille. Ndenge tokosolola na famille, tokozonga awa mpo toyeba ndenge nini biso tokokota na kati ya contribution na biso mpe participation na biso na matanga. Mais bato nyonso oyo bayebi ke bakoki kozala na biso na prière to na lisungi ya ndenge oyo bango bakoki kosala, basala yango na ndenge ya malamu. Et puis motu nyonso te akoki kobima na batelevizio apesa numero oyo botinda. Soki so bomoni motu wana aza escroc, botinda tuna nanu président, parce que on va vous donner le numéro ya bato bakozala chargé nango. Ça ne sera même pas le président Masuki. Bokeba, bokeba. So bomoni artiste comédien azoya, ah, bomoni vraiment bino bato ya leta, nini, bakonzi, Dadi vraiment asali mpe mingi, vraiment, vraiment. Soki bomoni moto ndenge azoya kolela ndenge wana, bokanga micro na ye. Aza motu na biso te, aza motu ya ANTPC te, mpo tolingi quand même soki kosalisa biso ezala na ndenge ya kohonore mpe mémoire. Voilà, merci beaucoup. C'est un concept pour vraiment apprendre à chuchoter votre peau. La peau a besoin de la communication. La peau, elle n'a pas besoin d'être négligée. Chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, nous travaillons pour la restauration de la peau. Nous sommes là, on confectionne de produits cosmétiques pour la peau mate, la peau métisse, pour les enfants, pour les hommes, pour les femmes, aussi pour le femmes enceintes. Quand vous arrivez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris, posez vos bagages. On s'occupe de tout, on s'occupe de la restauration, on s'occupe de comment vous allez communiquer avec votre peau en toute sérénité. Ah, une plante verte d'Amazonia. Si vous avez les soucis de votre peau, vous voulez une meilleure retraite pour votre peau, vous voulez avoir le langage de la peau, venez chez Grâce Beauté Cosmétique Paris. N'hésitez N'hésitez pas, contactez-nous sur notre WhatsApp au 0033 6 23 22 73. Toute l'équipe Grâce Beauté sera en votre service. Eh, nzambe toloba toloba te biloko ya boye toloba te eh, nzambe oh. yo otani ozolula ya bato ya yo mpe akoki kokoma bongo na pomade awa toza na pomade awa toza ngai mwasi na ngai mpe okuma olingi osomba pomade naturel awa toza en ligne www awa toza mpo na adresse ya kosomba pomade awa toza pomade awa toza esalami na bana mboka bacongolais na banzete ya mboka congo bokeba na pirate mpo na kovimbisa bamole mipende nsima mpe tolo somba gamme ya pomade awa toza mase yango na baparti oyo olingi evimba nsima ya 3 mois ozwi résultat sali oh. Eh, na pomade awa toza mwasi na ngai pakomi na yango kibokoni na pomade awa toza.